kusala entsambo zange mfumu wethu Yesu Kristo yozola kwanga tata nzambi wase yountwadi yonga tata mwanda wavelela bika wakwamasikilanga muna yetu tukwa kwa yele mvu se ye mwani tata mwanda wavelela amen. O kombo ya tata ya mwana pe tata mulimo santu lelo ezali mukolo ya inga oyo ezali ete biso tobengami ba Kristo oyo toyebi ete na mibeko na ye na kati na mukanda ya tata nzambe ye asengi biso yango ete topesa yango mobimba epai na ye pamba te na mikolo mtoba oyo ye asalaki misala na ye mokolo ya sambo nde ye tata nzambe apemaki yango nde biso tobengami ba Kristo tolandi tata nzambe yango tokotosaka ntango nyonso ete mokolo na ye nga tokendeke na losambo to na ndako ya nzambe ye asengi yango ete topesa yango mobimba na yango epai na ye yango esali ete biso awa na Yelusalemi na lingomba tata Simo Kimbangu biso nyonso tomati na ngomba oyo mpo na kosanzola pe kosenga na kati na mabondeli bilaka ya nkolo Yesu ye alobaki ete akotinda musungi oyo ye akosala makambo oyo nkolo Yesu asali te motinda wana ye akosala yango yango eza komona na lelo oyo banda 1921 papa Simo Kimbangu nde abandi musala na ye bokangama ye na ye oyo ye akangamaki asali 30 ans na prison ezali te mpo na kolakisa ete ye azali motindami ya nkolo Yesu atosaki na ye bayokanaki na nkolo Yesu ya koloba ete okopesa kinya na mokili mobimba surtout kolongola mpasi ya moto mwindu oyo azali koniokama oyo azali komonana ete eloko paba na mokili oyo azali komonana ondire akelama epai ya tata nzambe te nzoka nde ye ekelamu ya liboso moto mwindu mpasi nyonso wana yo Simo Kimbangu komona yango po ete olakisa na mokili mobimba ete moto mwindu ye ayambo basalaki na mokili pe yo Simo Kimbangu nde okopesa kinya na mokili mobimba yango lelo oyo ezali komonana solo nayebandela mosala na ye ndenge etambusami na bamvwala misato papa kisolokele papa di alungana pe papa di angenda kontima ndenge batambusi biso biso nyonso tozali te tomoni ete ya solo oyo tata Simo Kimbangu bilaka ye alakaki yango nde ezali komonana solo mokili ezali kotala ndenge nini bamvwala misato batambusi biso esoki bazali te papa mfumu alongo papa di angenda kontima alobi ete nzambe azali pauvre te pe lingomba na ye oyo ekokufa te kino ndenge elobami ete ekopesa kinya na mokili mobimba yango lelo oyo tozali komona eke tozali kotambisama na papa Simo Kimbangu Kyangani oyo bapesaki elaka ete atonga Yelusalemi bango nyonso misato ya bule na moko na papa di alungana Kyangani ndenge tozali komona ete
na le 16 janvier tozali na milulu ya solo na kati na leta milulu ezali kati na lingomba pe milulu ezali oye monana ki ete bilaka oyo batata bapesa kete Yelusalemi fo etongama kapa mfumo mbanza abandi musala na ye oyo atikali kopesa na papa Simon Kimbangu kiangani tolobela kiango na yenga oye utikoleka papa de alonga na lobiete yo papa Simon Kimbangu kiangani continue musala oyo oyo ye atikali kobengi saba musicien na le 6 juin l'an 2001 boya kotonga Yelusalemi pe oyo ba association mususu to ba chorale mususu ekoya kolanda kotambusama na yo papa Simon Kimbangu kiangane yango lelo yo tozali komona ke sika papa Simon Kimbangu kiangane tozali komona ye mingi tena nda kwa Nzambe pana nini bilaka oyo ezali kokokana mokili mobimba ekozwa kinya wapi na mboka mususu te awa na Yelusalemi na oyo bazali kososola yango bazali kosala masu bakoma na Yelusalemi pete bango pe bakoka kozwa biso oyo tobengami bakimbangiste tolandaki na mardi na maloba ya papa fuma longo papa dengenda kutima oyo abenga mikimbangiste yali vocation oyo pe azali te mondimi ya tata Simon Kimbangu donc fo ozala solo mondimi ya tata Simon Kimbangu oyo ezali komona na motema ke solo ozali mondimi kasi oyo azali mondimi kasi aza kosala makambo oyo esengeli te bilakisi ete wana azali kolakisa libanda to bamona ye kana kata kwa Nzambe te nazali kimbangisi to nazali mondimi kasi na kati ya motema likambo moko ezali te yango bakomonanaka to tokomonanaka mingi na bizaleli na biso oyo aza kimbangisi te bakimbangisi te bazalaka boye te maloba wana ya bapapa mfumu longo papa yangenda kuntima etumba ya batata yango tata molimo santo papa Simon Kimbangu kyanga nazali kobunda na yango na mokono na lelo totala nanu biso bakimbangiste oyo tozali na bilaka ya batata toyebi ete likambo nini exemple nini oyo tokozwaka na mama mwilu mama mwilu ye asimbi lingomba banda 1921 ndenge papa Simon Kimbangu akangamaki kino 1959 na le 12 avril na 1959 apesi lingomba epai ya papa mfumalongo papa yangenda kontima mama mwilu alakisi lukumu ya bamama oyo ebandaki komona na ete na societe mama azali itule te lelo oyo tala lelo bawutu kolakisa biso mama gouverneur oyo papa yangenda abandaki koloba ke na ntango na epoke koloniale oyo komona eke moto mwindu batyai na poste ya gouverneur e surtout oyo azali mama donc pasi na ntango wana kasi na bilaka na bango lelo oyo ezali kokokana lelo tomoni eke mama gouverneur aza wana auti pe musika kuna na mai ndombe ntango na epoke koloniale ezalaki mpasi mama aloba bongo bakolon batala ye kaka ndenge wana ezalaki mpasi kolakisa ete bilaka
Oya papa Simo Kimbangu yangoi nde ezali kokokana. Pe objectif na biso biso nyonso ezali ete tozala na Kinya mokili mobimba ezala na Kinya. Kasi biso ba Kimbangiste ba papa balobi ete po ete tozala na Kinya totonga Yelusalemi. Soki totongi kaka Yelusalemi, mpasi na biso nyonso ekosila. Yango papa Simon Kimba unkianga ni azali kolala pongi te butu moyi, ye azali kolakisa biso maye batata batikalaki kopesa ye, maye batata batikalaki kolakisa ye. Totonga kaka Yelusalemi, soki totongi Yelusalemi, pasi na biso ekosila. Nzembo wana mingi ezokoyokanaka na choral dirigeante, balinga te Yelusalemi ekotongama. Choral dirigeant yango biso oyo tobengami bandimi ya tata Simon Kimbangu. Tango ya ngoyo tolakisa bizaleli na biso oya malamu oyo batata batikalaki kolakisa biso po bateyaki biso bayebisaki biso. Tango wana soki ekoki mokili mobimba bakoluka esika Nzambe ya solo azali. Lelo oyo biso moko tozali komona koyoka wa témoignage ya ndenge na ndenge bapaya oyo bazali koyela biso oyo bazali koloba ete esika moko oyo Nzambe azali nde ezali awa na nkamba. Bazali kobombama na bango te, bato yango ndenge baza koyela biso bazali mpe komilakisa koloba ete bango ndenge bazali wana mokili mobimba batamboli bamoni mpe bakonzi nyonso ya bamboka esika bango batamboli. Kasi esika bamoni Kinya ezali nde awa na Yelusalemi. Elobi ete bilaka ya batata yango nde ezali kokokana, yango nde baza koteya biso. Papa alobi ete tolanda bukoko ya tata Simon Kimbangu, elobi ete tolanda malako oyo tata Simon Kimbangu azipesi biso bamvwala misato bapesi biso po ete mokili ezwa Kinya. Dirigeant Imo, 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 Im
général dirigeant, merci Faki. Tu kala kaka bazinda lala. Munanti lulu zine zasakutu sile tata simu kimba. Lunga na kaka zifuti lunga na. Kadi papa mfumamba anza, papa de lunga na kiangani ya nivo. Kana kuyididi kia kaka kukia. Ti lulu zina zita suilwa zifuti kaka lunga na. Kati tata simo kimbangu, ya alivo, ndombe, sika kitu kamundele. Kamuna nkanda ko, kanti, mana masala anga mundele, metuba ndombe pe sitwa salamu. Imau matamoneka. Mkunga uimbu lubutu sidi. Ya alivo, tangu, ya Jacob, Imen, yekantangu ya Esau. Mkanda nzambi, watu tangu luanga, tutomene wazai. Anafulukina, mbote twakalaka kabazinda lala. Katukadi mavungu tuluko. Kadivo tutakuna vunguti kwa tata muanda verela, sika kutubaka kuma. Tukala kaka bazinda lala muna diambo lina desa kutusisi la mase. Bao hondio muna tata simo kimbangu ndio mkanda nzambi nchili kutusisi la. Maonso no mkanda nzambi imamolo muinamu. Muna 5 mwa muna 1989. Wambwala baba tatu. Tuka papa kisolo kele. Papa dia lunga na papa dia ngenda kuntima. Biblia tusidilia sana resume muna mambo matatu. Zola siku yebisano. Muna mambo mana mamatatu volu nungi ni mumau luvuvamu siluiza kuntianda angu. Si luvuvamu siluiza muna betu. Mambo mana mamatatu. Tolobi mukena kikongo. Po mingi lingala mwa pasi. Papa Simo Kimbangu na 1921 ye alobi ete moto mwindu akokoma mundele. Atindipe biso bana class pardon biso bana baboti oyo tozana bana na bandako totinda bango na ba ekole, na ba klasi, wakende koyekola. Bamba tena mikole koya. Bamindele bako zonga na bamboka na bango. Biso moko tokotika la kotambu sa bamboka na biso. Yalikambo wana, yango imona na kipasi na bindele, nde baki ukanga papasi moki mbangu. Kasi lilobaya, lobaki yango nde ye kokani. Kokanga mana ye, ba mikolo o bazalaki pembeni na ye batunaki. Papa yo kangami. Likambo nini o yo tikele biso. O yo ekopesa biso assurance. Ya lubiete makambo mansu. O yeko salama. O yeko leka. Bota lakaka na kati na Bible. Ya ngonde. Na 1989. Bambwala misato papa kisolo kele. Papa dialunga na papa dengenda kuntima bayo kofanda awa na nkamba. Liloba na bango ya suka. Walubie kitu tangi Bible. Tutali makambo nyosu. Na kati na Bible. Tuye korezime Bible na makambo misatu. Bolingo. Mibeko. Pe misala. So kitu landi makambo nyosu. Wana misato. Nyonsu wana misato, wana nekinya, eyena mokili. Yangonde biso ba kimbangiste, oyo wabengami kimbangiste, makambo nyonsu misato, yangonde tozali kolanda. Yangona nzembo, alobiete, tolinga te, Yerusalemu ekotongama. Tolinga te, kinya ekoya, nakati na mokili.
kaka na makambo mosusu te kaka na bolingo mibeko pe misala onkomba tata mwana pe muli mosantu amen bika tokubikeno moko totambula lusia mosu totambuli kwa sedeto mosola kwa se ye mwana tata mwanda velela mukumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela